Ok, merci. Fantastique info de Konanga. Na sepeli pona souci na yo, oza na posa quand même que na oyebi, nandam onga na yebi, na bakisa un plus ya conseil na volontosa nango. Ya kosunga bandeko baza libanda, ba investir na Afrique, eza très important. Alors, nga na osungo na ba conseil ebele, na ba conseil wana okomeka pe ko solango na ba partenaire na yo, pona ba réussir na makambo bazolinga basala, puisque biso tango tobandaki ebele, me mingi. Basundola batere batikandinka ozotambulana ozomona yango. Alors, conseil à liboso, eza nini? Eza ke, eloko nyonso tu. Tangu yo ozoproduire yango, il faut oyeba bisika nini okorevandre yango, esika nini okoteka yango. Oyeba ba prix nango, na marché était kamaka nengenin. Et là, c'est très important, c'est en Rwanda. Na opes exemple moko. Na lingina sala ferme ya bangulu, na boko la bangulu. À part na nuna kene na koluka ba technicien. Yalibusofona lukana yeba marché ya bangulu na niveau ya Congo eteka maandenge nini ezalaka na ba période evariaka ou bien prix ezalaka ka stable na niveau terrain. Alors, oyeba na détail ou bien en gros eteka maka ndenge nini. Pourquoi? Puisque moto azolinga a investir ou aza na poto et si kazoluka abimisa 5 000 eza facile te na mboka lokola Congo soko yebi marché te pona o récupérer 5 000 wana di coup. Okozala ke o investir na 5 000 na niveau Congo. Mais si ko soki oyebi bisika ya kosala vente na yo te, quand même au sali production il y a plus de 10 000 mais ce que il dit qu'on revendre ce qu'il y a côté que la bilo qu'on était pour en récupérer 5 000 no bimisa qui n'a bénéfice nango au quoi que ça la perte pourquoi puisque mutu tango zo teka on a teki lelo 500 francs na teki 1000 francs na teki 10 000 francs na teki lelo 20 000 francs na teki 100 000 francs. Lobby. 100 000 francs. Alors, pour na okanga 5 000 oyo bimisa ki di kou. Na momo zo te kababilo komo, il y a 100 francs, 5 000, 10 000, et koza la pasi, ti okanga mbongo wana, ezongi silo, 5 000 dollars na yo. Alors, yangwe lo kwa libo se sa kena, lingina sa la ferme a bangoulou, fona lingana ye ba na oteke lango wapi. Na bato basombaka ya moko moko ngulu moko ba 200 ngulu moko 300 alors ou bien na koluka marché moko ya bato o bakui kwa kosombelanga du coup 20 ngulu 30 ngulu donc tant bazo sombelanga 20 ngulu 30 ngulu na koza na facilité ya kokanga mbala moko ba 2000 3000 est-ce qu'on a bimisa ki 5000 na récupérer mbongo wana quand même moins rapide. Et lo kwa liboso nenge koloba eza ngo wana ke production nyonso kolinga osala il faut olukanan oyeba ba grossiste baza wapi. Oza déjà na relation na ba grossiste après ko tala ba ta ba détail. Oyebi ba marché ezote kama ndenge nini. Alors si ko tango yoko ya sur place na terrain obandi déjà ce qu'on sala calcul na yo ke lelo so ina sombi dengulu
kilo ya ngulu lelo bisika mso ezo teka mana kilo 4 dollars 5 dollars bisika mso teza nango 3,50. Alors siko tango yo sombi ngulu to sombi bangulu o somba ka bangulu bisombe la te ifo ye ba liboso eza ba race nini o eza productif o ebota ka mingi. Alors, yango eko sani, eko ede yo tang oyebi baras. Yami bale, il faut oyeba ba teknisyen o bako memelo musala wana. Ba teknisyen wana, bangonde yo okozana kolaborasyon na bango. Ba travailleur moussou souhaiti kalitika ba technicien wana, ba zulo ba travailleur. Yo moko kota na monde tokende oluka ba travailleur ne omote. Yo soko zaka na posa zwa kaka de technicien. Okwi ko zwa par exemple éleveur na vétérinaire. Alors tike la siko vétérinaire wana moussala ye aluka banane. Ba travailleur o ya kosala na bango moussala. Soki yoza na poto, olobi kozwi veterinaire, yomo kozwi lever yomo ko, bandi oluka ba traver yomo ko, oyebi ba coût de vie ya mboka, toyebi ba salaire ya mboka ndenge zo tournete. Eloko eza très important ngona tike la veterinaire responsabilité ke nonga. Tosali na oferme, na pesi yo 5 ngulu nanga. Alors na 5 ngulu o nga na pesi yo gérant sa bangulu o eza na maboko na yo nga na musika na zo ko kontrole. Alors vétérinaire o aza na terrain biso to yebi sou terrain wana te mingi batika terrain wana 20 à 30 ans. Ba yebi te main d'œuvre ya journalier ezalaka combien? Akoki ko banda ko futa ba travailleur plus l'hôpital où il y a au commun à marcher gagner locomote pourquoi puisque asali dépense mingi na oyazo bimisa mais or que vétérinaire oaza sur place na terebi que non mutwa sala kamusala boye musala boye bafuta ke boyi siko vétérinaire lokola za na terre na gera za na terre bako aider yo mutoza libanda eloko eza très important na nenge ko ebiso yaliboso eza yango wana. Yami bale, nenge koloba nini? Nenge koloba, ba inconvenye za la kana musala nyo sotu. Foko esplika kabandeko. Puiske, tanga nazo sala musala, na kanisaka na benefisi, tena iba peke no, na katia teren, eza kana ba biloko mususu e kome la kabiso, o eza ke veterinaire aza bien, asali musala na par na ye bien. Ba elever pe ba sali musala na bango na par na bango bien. Biloko ba lesi pe ba bibwele na o, ba lesi bango pe biloko bien. Me nature eza kana ba realite nango. Tokuta na katango mususu eza ke epidemie koti, vétérinaire a sal nyons tout a évité moyen te omona ke non bangulu tout balali. Elin ko lobate ke non vétérinaire azaki mabe ou bien beleveur bazaki mabe te. Eza biloko e arriva katokuta na anango. Aho siko yo esenga gani esenga ka technique na musala yango pona kamem okuta ni na baka wana. Ebo mayombo ngote toujours otika na position moko o continue po na lobby o remonter citation o yokutani nango. Eza biloko moko eza très important ya koyeba na domaine ya élevage. Oke somba bangulu, ifo tanga mabela bangulu. Eloko eza très important eza ngwana. Pourquoi? Puisque koko maviso ke ngulu abotaka mingi. Ifo yeba aja ngulu yoko somba. Et puis, nga, ta nazo somba ngulu, ya liboso na tanga ka mabele.
Donc, ngulu azalaka na déranger ya mabele, au moins que na mabele moko apesa nga 16 ou bien 12. Pardon, na rangé moko apesa nga 8 ou bien 7. Et sali 16 ou bien et sali 14. Donc, à partir ya mabele, okui koza na connaissance que non, o aza ngulu moko. Donc, à quoi produire rebelle? Et ça, bilo moi, marque, wana, n'a pas ce qu'exemple à ma connaissance, il y a eu l'oko yozo lingo sala, tant on a ken ensemble, ka angoul, pour n'abisombe la te. Nazo ke ta la race angoul, nao ta la âge angoul, et puis nazo ta la ma belle angoul. Wane za connaissance moussous na ba ki selio, tant au bando kende go sombe la bande ko bangoul, au bazan ango posa. Alors, na mona yika même neti ndengo zo salisa ba mama na bilanga. Il faut qu'on ait une idée. Il y a un hectare au bango ba bi ke ba okata na un hectare ba sengi $100. Alors si ko fo sala calcul na un hectare wana biloko nini au bango ba kolona. Alors tuna bango si ko biloko bino bokolona na un hectare. Et kopé sa biso quantité nini. Quantité anaso toke nango na marché tokote kango en gros. Et kobimi se la biso combien. Et loko eza très important zangwana. Yoko lande la batouan be la ngate kakandeng balo bako biso toko sale lo. Batouana biso toye bi bango. Bango ndeng baza wana. Baza na bango krombandeke. Obwa ki bilo kako lia, bango bako ya. Balé balé soke sili ba pumbwe ba kei. Et loko eza très important eza ngoana ke yeba ke non bosa la 1 hectare bosa ani oto sa la manioko bosa la manioko soki bosa li manioko na 1 hectare bosa li ango bo transformer ango ba sakya fufu e ko sa biso combien de temps alors e ko bimi sa biso 1 hectare combien de sakya fufu. Bango esko ba kalkil wana ba koma anango te. Me bazo se ngambala moka kasa. Tango kota la siko na ba boutir o yozo somba, biloko yozo somba, ba depanse yozo sa, yozo sa. Foye ba ke no, bo kone langa manioko na en hektar. Bo sa lango fufu. E ozo anga kombe de tan, e obimise langa kombe de saki. Na marche na oteka ba saki wana fufu na kombye. Po na na ganye kombye, na ba depanse o nyo songa na salaki. Nasi ro comprendre ngande ko a mukene nge ko ebiso eza ngwana so question za opposer ou bien mususu ke za na obaxilomba la sima merci.